L'idée na biso mokona lelo tokozwa yango na Malachie chapitre 3 na Bible na biso ya Torah. Malachie chapitre 3 verset 22 à 23. Baye bazali na Bible ya Lingala tokotanga yango na Malachie to Malaki na mokapo ya minei nzela ya minei kino ya mitan. Souvenez-vous de la loi de Moïse, mon serviteur, à qui j'ai signifié sur les Horeb des statuts et des ordonnances pour tout Israël. Or, je vous enverrai Élie, les prophètes, avant qu'arrive le jour de l'Éternel, jour grand et redoutable. Na lingala bokanisa mobeko na Mose omona ngai oyo na lakielaki ye kati na Olebe mpona Israele mobimba yango malako pe kosambisa sembo. Tala ngai nakotindela bino mosakoli Elia liboso na koyana mokolo monene pe na somo na Yawe. Tosengi na biso baso ingomba ya ebeneme okozali koteyama na kombo na kolo Yawe kimia kete tobondela Yawe nzambe na bule Yawe nzambe na boboto matoli monene epai na yo na manso ozali kosalelaka biso libota na yo ntango nyonso. Tokomi na esika oyo mpona likambo monene osili kosalela biso kati na libota na yo ya Ebenem. Yango tosangani awa mpona koyoka yo, mpona kolendisama epai na yo, mpona kosungama epai na yo. Yawe nazali kosenga epai na yo kita oteya biso libota na yo pe osala manso. Na kombo ya bule na sengi tika ete ezala bongo. Alléluia. Yaka nkolo Yawe na kombo na yo musantu. Nzambe na biso mpona na lola Nzambe na biso mpona na lola kombo na ye Yawe. Nzambe na biso mpona na lola kombo na ye Yawe.
Malachie chapitre 3 du 22e au 23e verset. Maloba oyo ezali maloba na Yahweh. Yahweh Nzambe azali koloba na libota na Israël. Vous se rappelez, vous kanisa maloba oyo natiaki na munoko ya prophète na ngai Moïse libeko na Yahweh. Vous kanisa yango avant mukolo munene na Yahweh, le jour de l'Éternel. Avant mukolo wana ekoma. Vous avez na makanisi ya mibeko oyo ngai na tiaki na prophète na ngai Moïse mosali na nga. Mukolo wana ezali mukolo munene, mukolo na somo. Avant mukolo wana eya bino ozali na makanisi ya mobeko na ngai. Tala na kotindela bino prophète Élie. Tindela bino prophète Élie aya kosunga bino. Prêtez, vous avez la facilité ya koteya lisusu na mobeko wana oyo natiaki na mosali na ngai Moïse. Ya ko arranger citation na bino. Israël baponamaki na Yahweh. Na mon Horeb, Yahweh atiaki mobeko na ye le jour de la sainte convocation. Wana mukili mobimba. Mais Israël abanaye kobunga bunga. Na parcours à vie na bango bazalaki kobungisa bungisa botosi ya mobeko na Yahweh Nzambe. Balai kobwaka yango, kobosana yango, kosabote yango. Yango comportement Israël azalaki na yango. Yango Nzambe sepelaki te. Yango ayi kosunga bango, attention, mobeko bobosana yango. Bokanisa yango. Avant le jour de l'Éternel et comme la bidon. Tala Tinda Eli omate Moïse sakenda. Si vous faites Tinda Eli asunga bino, on peut comprendre mobeko wana o Moïse ayaki nango. On tambola kati na yango. Oite Yahweh soka lingi peuple wana asunga kabango kaka. Comment la kolo Yahweh biso libotana KCC EBNM tozwaki mpe chance wana na mokili soki tosangani boye tose regroupe libota oyo po ete Yahweh atindelaki biso prophète na ye. Ntango na biso tokomona so Eli te. Ninga zaki na zamba kuna na bilamba na zaki kolata wana te. Biso Yahweh Nzambe asungi biso. Atelaki biso ndeko na biso Congolais. Prophète Joël Mpumwa fils wa Isaac. Pona biso Eli wana. Mobeko na Yahweh Nzambe ezalaki kati na biso te. Tutambolaki bongo na bongo. Biso nyonso toza ba témoin. Na souvenir munene o mosakola tikeli biso. Asungisi biso na loi de l'Éternel.
télévision doctrine na Yahweh Nzambe. Nini abombeli biso. Le côté. Alakisi biso nyonso batata ba mama pe bilenge. Komona Yahweh Nzambe koma sukali kati na minoko na biso. Mbeko na Yahweh Nzambe koma elengi kati na biso pona kotosa yango. Esengo etondela biso na kati na mitema biso nyonso tu. Po ete tozi chance ya mutu mobimba awuti na Yahweh Nzambe po arapele biso. Mbeko na Yahweh Nzambe oyo apesaki na Moïse na mont Horeb. O mokili bazali kolemba na kokoma na niveau biso tokomi na yango. Po ete bazwi ngolu wana te. Tozi chance dans le loboko na Yahweh Nzambe à travers prophète isolé. Tozi souvenir munene ya koyeba Yahweh Nzambe na solo pe mibeko na ye loi de l'Éternel et l'onami déjà kati mitema na biso base abomo ya mutu mobimba. Ils ont un souvenir mon côté. Oui, l'équipe va souvenir nyonso na mokili. Po mosako la tikeli biso. Et là lipamboli mon côté. Oui, l'équipe m'a pamboli nyonso na mokili. Po mosako la tikeli biso. Oui, ba Nzambe na solo pe mibeko na ye. Tala kabaka ta souvenir. Oyo, ils ont incomparable. O pe leki yango pe ezalité. Et on a likolo na nyonso. Pour te quatre na yango lo biko mo bibo ezali. O biso nyonso tusangani kati na yango. Mais Yahweh Nzambe lobi bokanisa yango. C'est-à-dire botambola kati na yango avant que mokolo na Yahweh Nzambe ekoma. Mais mikolo nyonso tu Yahweh Nzambe akela yango. Lundi, mardi, mercredi, samedi. Du 1er janvier au 31 décembre. Mais comment nous sommes là où nous sommes là? Nous sommes là où colonie. Mais puis nous sommes à Kansaka, nous sommes à la fin du monde. Nous sommes à Kansaka, nous sommes à Kambebele. Mais nous sommes à Yahweh Nzambe. Ezali na mutu nyonso. Ceux qui vont vivre pendant 40 ans, 39 ans, mais ils ont un colomoko. Oh, beaucoup de Yahweh Nzambe. Ils ont les jours grands. Et ils ont un colomoko. Oh, beaucoup de Yahweh Nzambe. Mutuna mutana mukolo na Yahweh. Na mikolo nyonso Yahweh Nzambe tsela yo. Ils ont un jour moko ya suka. Ya vie na yo. Yamba bengi mukolo na Yahweh, le jour grand et redoutable. Mukolo munene pe ya somo. Mosako na Yahweh Nzambe préparer terrain na biso nyonso. Tu peux te mukolo wana ke na mutu nyonso. Soki komeli yo doctrine na Yahweh Nzambe bikisa yo. Po akoya kaka vouloir ou pas na mutu nyonso qui que vous soyez mukolo pe mwana muke ba mususu Yahweh Nzambe azoyela bango na kata libomo déjà mwana babima abimi déjà kokufa Yahweh Nzambe s'azuye ba mususu asali un jour, 2 jours, ba mususu une semaine, ba mususu a eu chance à nuni o mata okita okende ozonga journée ki yelo kaka yamba bengi mukolo munene le jour de l'Éternel 9 jours le 10e ya Yahweh. Mais Yahweh Nzambe asungi biso tongo totika mokili boye santé ba prophète na Nzambe santé ba mikolo na Yahweh Nzambe. Et nous avons passé mingi pour la biso. Nous avons eu chance, nous avons préparé tout le monde bimba. Aïe na mukili oyo, atele si biso nyonso, abombeli biso le côté. Pour être tout temps pour la carte d'ambeko ana. Comme ça mukolo ata ngeko mela yo,
Écoutez, Yahweh Nzambe. Mate homo sakola te biso na yo ebikisa biso. Poti mukolone ko yakaka, mais qui a deux positions, soit pour le songo kota likolo, soit pour qu'il fait. En tout cas, vouloir ou pas, et qu'il y ait la néwana, et qu'il y a deux positions, soit pour qu'il likolo, soit pour qu'il fait. Vouloir ou pas. Alors il y a un demande mi colonioso chaque jour na mutunyoso. Jour grand zo comme là est, jour grand zo comme là est, il y a ma béni jour de l'Éternel. Donc mukona on ya wenda mbako ko zo ayo. Mutu nyonso za na jour na ye. Tambo na ngo lingi mais ya waza na jour moko asuka akako zo po bokutana. Akata makambo na yo. Soit que li felo, soit que na lo, la mukolo moko ya kusakana te. Usakana ya wenda mbe. Ate biso nyonso. Ate karate le roi pasteur mususu. Olanda Mateo ngana obimisa kasi bolanda comportement na ngate mosokola te biso na maloba ate biso pe na comportement atamboli ket na mbeko na Yahweh Nzambe botamboli ket na mbeko na Yahweh Nzambe esali te libota mobimba oyo biso banso to bika kate na yango po to tambola ndenge mosokola tamboli mosokola tamboli na sérieux. Tout le monde dit tabac na te aboti na pembe na bamakambo. Rien. To okina likamo abete, lingoma mobimba. Tout le monde le kama bete, tout le monde na bakisité, tout le monde na banzela mabete, tout le monde na banzela lukutate. Papa monga boboto. Etambo eleze ko la miroir kate bene mobimba. Anaki complet, plus que complet. Vous avez un malade, ma parole n'a pas été blessée. Ma parole n'a pas été blessée. Nous sommes malades, nous sommes après la moutouté. Simple devant la tunion surtout. Avec la trace de l'olène, avec la trace de l'oukoutate, avec la trace de l'oukoutate. Mutama la muna mutu nyonso tu nikolo pe bana mike timona jine zalia malamu na biso moko bana na ye na batali banda na batu nyonso tu puti bobeko na oyatei yimo pa tamboli kati na yango to mone tamboli na ye to mone nga memeli biso na sere nyonso na komikitsa nyonso tu na boboto nyonso tu poto koma bo eza facilité le kanisa biso awa comportement na ena mati azotea yimo poto tambola ndenge matei wana ezali irréprochable mukolo na pe komela ki ye pas amu mukolo monena yawe komela ki et pas dans mon sac collé d'ailleurs mon collègue Sengo en bâté sur le tenir moi la mission précieux Moussala à Salio Moussala wana malamu tant au monde à mon nom c'est pelanaï tant Moussala Sali Yahweh jour de l'Éternel étant comme lié Futa na Yahweh Nzambe akizo libonza na ye lola mobimebuka ni na esengo yawo nzambe pa zali ko sepela mpona koyamba ye po ete asali mosala aresir mosala wana kombo na ye esakolami mobeko na ye eteyami talaka bakata mosala asali Yahweh Nzambe Mukolo papa pemi dali mukolo munene biso mukolo pasi mukolo mawa mais na misu na Yahweh Nzambe ezaki mukolo munene pepa na ye moko papa eza na jour wa dikalo kozana esengote koleka jour wana po ta ekutana na ya akifutama na Yahweh Nzambe na misala nyonso asali Yahweh Nzambe depuis 1955 tina mukolo lelo tala kabakata musala sali biso tozuka pasi mais papa sous capacité. Il y a un jour mon côté où il est pas naïe
oya sepeli kolega jour wana po tazo futa mana yawe nzambe na lola azali koyamba mana yawe nzambe azwi libonza na ye na musala nyonso asali pe libela na libela akoumela na nkembo na yawe nzambe elongo na yawe nzambe mibu na mibu mkoane ekomeli ye na ndenge malamu siko ngana yo ekomela biso ndenge nini mokolo na yawe nzambe epa na ngana yo ekomela ngai na ndenge nini ekomela ngana yo ndenge nini omona kasi system mbazomela masanga tisikomelaka masanga omelaka masanga mosokola te biso nyonso omelaka masanga tisikozaka na makambo na age na yo na liloba na nzambe kala bana okoma te na nzambe ochange kaka te tisikoza banzela mobulu nini batei yo te tisikozaka motema mabe ozokoza motema malamu te tisiko na age oyo otoumela liloba na yawe nzambe otambaka na lolendo otambaka na motema mabe na lokuta tisiko na age oyo nini mosokola tei te bon mokwana ntango yawe nzambe akokomela yo jour grand na yo okende wapi na lola te na lifelo tala dossier molimo na yo talika moko salaka tala table vie na yo zo comportement na yo tia kote oyo zo monte mosakoli tia kote oyo sala calcul oza wapi na nyonso mosakola tei te yo mpe jour ono ekekoma mosakoli wana nza na lola na yawe asali mosala na ye aa na nkembo na yawe nzambe siko ngai na moto batei ngai batei okende wapi osuka wapi soki tina mwana lelo motema ozaka mabe tina mwana lelo ozaka na mabe bareponse mabe oza gentil te na bato badima bareaction ya mabe kaka ozoblesse kaka bato mosuka mondo kaka fo regete kaka na maloba na yo jamais dosepa na maloba na yo motoka azalaki boye te alaki miroir mpona oteya biso ndenge tosengi kotambola malamu ye mo mpe atamboli malamu kati na yango kati na etambo na ye mingi balandi ye mingi mpe babikisami siko yo oyoki omoni mosakoli ovivre na mosakoli ate yo nyonso tu siko mokolo ntango ekomela yo ozala na position nini tozwa makambo oyo serie talaka na yo kotalaka moninga te ntango ka molimo na yo soki mokwana ekomeli yo ndenge nini dosio ndenge ezala papa moko akufa kala vraiment akufa kala nga nayebi ye na Benin nayebi akufa kala mpo namoni naloti papa mwa ye nazoganga ntango namoni ye mais papa okufa we mwana nga nakufa mais mosakoli lizolele ntango nazalaki na bomoi ateyaki nga liloba na yawe nzambe atisaki nga meme na place malamu kati na lingomba oyo mais na négligeaki comportement nanga natamboli mabe natamboli na via bamakangu natamboli na via bakisi natikaki kotosa makambo oyo nyonso mosakoli ateyaki nga te malgré teza bato ateyaki nga siko bando nakufa yawe nzambe azolobanga ndenge na nyonso bino yawe nzambe ekotianga likola montagne na mabanga montagne ezochauffe bana nakufa batianga likola montagne na mabanga siko mabanga wana moto place nyonso mabanga na banga ezali kochauffe naosupporte moto wana te donc moto wana ezotungisanga makasi place oyo bakotiana epai na yawe nzambe yango na epai na omwana nanga olukelanga esika malamu na kofanda tabi papa ngai na mutambukili nakolonga na décision oyo yawe nzambe asali mpona yo te zongaka na mabanga no wana jour de l'éternel ekomelaki ye yazala makango yazala bakisi ala bizala mokili balaki mosakola te nyonso kasi onanga peti mosakola te biso nyonso tu soki na minute oyo soki yawe nzambe ye jour de l'éternel ekomeli yo okozala wapi yawe nzambe amibo na mibo asala biloko biso adali mosanto na mosanto
l'Éternel. Selon loi de l'Éternel. Le jour de l'Éternel, il faut m'élier. Dieu a un Dieu paye catéchisme. Oyoki nyonso pa mosakoli na Yahweh. Akombole le côté. Tangola ka tambe ko na Yahweh nzambe. Komsa mukolo na Yahweh tango yokomela yo. Okotana lola na Yahweh. Nzambe akombole ba oyo to tambola na mobeko na Yahweh nzambe ne mosakola te biso. Oti mukolo tango yokomela biso to mona nkembo na Yahweh. Tikeza la kopambola mana kombo na Yahweh. Alléluia. Vous êtes problème ezali belela nkombo na ya Yahweh Nzambe akusunga bino yango nde ekobikisa